tokutani lisusu na bino na biso na yambuna banda na kolinga na pesa bino mbote pamba te ngai wa bino Ange Kashila na mesana bongo kosalela bino masolo ya bosolo kolukela bino makambo penza na bosolo na yango wana tosalaki esika oyo tobengi tindika bosolo to tindikelaka bino mai oyo mena bosolo nde omonaka ete esalaka nakitaka to nakende koluka esika oyo mambima koleka na sida nini oyo etalaka penza masolo tobetaka mingi ezaka masolo ya mboka totindikaka yango penza na bosolo tolukaka place oyo basango eyaka penza ya solo to esika oyo ebimaka ndenge wana lelo ezalaki babengaki John Dumba aza mpe moko oyo aza mpe na molongo oyo akolanda mpe Ndeko Vital Kamerhe azalaki mpe na masolo yango ya 100 jours ezalaki mpo bainterpele ye mpe aloba ndenge nini ezalaki soki asalaki nini soki azwaki nini toyebi te soki akotikala bi akotikala te mpo mikolo oyo mukama te nayebi te soki mukwata soki nini tokobenga na monoko nini mpo toyebi mingi mukama te na mukwata ezosala likambo nani azosala mukama te na mukwata eza bongo justice biso moko tomoni na miso na biso justice oyo kashe eyelaki biso le peuple d'abord état de droit lelo oyo eluki makambo ebele na Kinshasa état de droit lelo bibisi ba makambo songolo mpaka ndenge na koyisa na bandeko bakolanda nga biso nyonso tozwa mayele to confiance na biso topesa na justice kala moto lokola Vital Kamerhe ndenge baza na fonction boy akokai koya na besiko te tango justice ezwi musala nango tango justice ezwi place nango toluka ko politiser makambo te c'est parce que tosalaki alliance soki bosali ba alliance na bino e engageaki mboka te Ndeko Vital Kamerhe abande kosala musala oyo ya mboka ya République Mobimba bapesi ye misolo to a gérer misala ya République Mobimba boni bino bakor ya Nairobi etalaki soki bito zonga sima etalaki pe UDPS te etalaki be Tshisekedi nani Antoine Tshilombo Tshisekedi waza tata mokambe kolo na ngongo wana azalaki nano loko te azalaki moto simple azalaki be président ya UDPS mais but koyeba oto yebi na kati ya UDPS balobaka eza pyramide renversée c'est-à-dire eli koloba boye likolo ekoyaka pamba te sende desidaka tango base lobi ete tolingi boye likolo etosaka mais nayebi te bandeko ya INC ndenge bakosilika bazosala confusion ya bakor na constitution to na justice en tout cas tolinga tozonga penza mingi na logique tolongola na politique na ngongo oyo balobi état de droit faux justice ya malonga justice penza ya mosala en tout cas longo nyana tata mokambe kolo atanga pe soki Ange Kashila na koloba bona micro na bino soki nayibaki oyo kofunda nga mpe bakanga nga pamba te état de droit tolingi atoza na posa ezala ka mpona bato bosongolo bakala te oza ministre oza nani oza gouverneur soki oza na dossier na yo lukaka deja bapreuve yango toa na posa ya bana oyo bayibaki mpona nzala bana oyo bayibaki mpona kozanga babima na prison pamba te bayibaki na nzala oyo bandaki kokamba mboka babandaki kokamba ngo na ide ya koyiba bapia mboka bana mboka bazalaki su na yo kolia te bazalaki su na mosala kosala te basimbaki machete bakotaki na zamba mpona koyiba mpona konyokola bandekola bango pamba te bazalaki na nzala lokola bazalaki na nzala ngai na kosenga boye na bandeko mingi oyo bayibaki kala tokosenga na bango bameka kokitela bango bitumbu to baluka oyo batangi nanu mingi te basaleli bango formation pamba te bango bakoremplace bamiyibi en cravate baza ebele no basili te baza ebele prison eza moke ekotonda mais na banza na vana bakisa lisusu mwa ndambu na kolinga nalakisa bino lolenge nini totambolaki lelo na parquet général ya matete mpona kolandela kaka dossier ya masolo ya 100 jours tolanda bongo cadre ya Congo en marche ndenge ameki kopesa mwa mayele na ye bongo tozonga ote mwana mboka bote mama Ange Kashila tindika télévision mwana mboka toyeba présence na yo lisusu na parquet awa ozoluka lisusu nini ok merci mingi mama Kashila na motiva kitoko ya yo boye kotia na ngai makolo kati oyo esika bongo tozwami na 4e rue parquet général eyali bongo mpo ya biso bayimboka nyonso totie makolo ayili kolakisa ete boye toye mpenza kolandela lisusu makambo etalaki bongo kosambisama ya bakongole oyo nyonso bayibaki bongo misolo ya leta nde yango eza mpenza kosignifie présence na biso awa kobosana tina ezali bongo membre cadre na parti monene ezali bongo parti politique Congo en avant oyo ekambami na mwana mboka Médard Kankolongo biso wapi toali basentinelle ya ekolo oyo wapi mokambi na biso président Médard Kankolongo azali bongo avocat ya population
toye awa kolandela pena soki na oyo nyonso tobetaka mbela ke bayibaka misolo ya leta soki vraiment bazali kokende moko na bisika esengeli mpo na bango. Oyo koloba nini na bandeko ya politiki bakosangisa politiki na justice nayebi te yo tiaka justice wapi? Ok, merci mama Kashila. Justice ya mboka etambolaka na ndenge oyo ya yango. Nali kosenga na bandeko na biso toyiba politique totika bongo justice azala bongo libre na mosala na yango. Bato oyo bayibaki bongo misolo ya bakongolais soki ete justice moni ete fo bakangama bongo bake na bisika esengeli bongo mpona bango na kolinga ete bayi politique batika bongo kotia manipulation na bango etali bongo bazuzi ya mboka. Mpona mboka mpona ndeko John Tumba eza boni babengaki ye mpenza esolo mpona aya korépondre na makambo ya 100 jours. Tobosana te mama journaliste nakoyebisa bongo bakongolais oyo bazali na kati ya mboka to bazwami libanda ya mboka boye misala bongo ya 100 jours ya mokonzi ya ekolo tata Félix Tshisekedi Tshilombo malamu ekambamaki na ye ndeko Kamerhe azalaki ye moko te eyalaki mpe na baninga misusu wapi bazoki mpe bango biteni na lolenge kani balandela bongo misala wana ya 100 jours na bisiko bakonfiaki bango. Lelo oyo toye mpe kotala mwana mboka John Tumba azali bongo ministre ya enseignement professionnel ya technique artisanat ye pa ye bongo de bazuzi patalisa bongo ba preuve na ye à ce qui concerne gestion ya bongo ya zwaki mpona misala bongo na niveau ya Kasai. Ebongo mpona koyebisa na bandeko oyo balobi ete basali yango mpona kaka eza Vital Kamerhe mpo baelimine na 2023. Mama bayi politique batika bongo kobongola likambo oyo etali bongo bapolitiki te ali bongo makambo ya bazuzi toyebi lolenge kani bakongolais bazali bongo konyokwama soki natangi bandeko na ngai ya ntango wapi misala ya so de mouton ezali bongo kosila te 2 ans tokende 3 ans yango oyo bakaka ndenge kotiaka mabaya ata coulage ya beton esalami te bandeko bakongolais bazali bongo konyokwama misala kutu ya bamaison préfabriquée onto peta lisolo te po wana etikala nango nde ndako ya basoso mezali bongo na bakongolais oyo baliaki bongo misolo ya bakongolais oyo wapi lelo bamérite vraiment bisika bango ezala bongo prison bandeko bazwami na kati ya prison centrale chaîne ezali bongo molai pona niveau ya parti politique kongo wana avant tobeta kaka mbele ete bazali bongo ebele tomoni directeur de cabinet moko ya mokonzi azoi bongo na makala tomonaki mpe DG ya Foner azindi kuna na kati lo toza kotala mpe mwana mboka John Tumba ndenge kosuki na bazuzi soki aza penza na bilembo kasi mpe kotikala lolenge moko na ndeko Kamerhe. Mama ezali bongo ndenge tolingaki na mboka ezala ete baba yibi mosolo bazwama na esika oyo ezali bongo malamu mpona bango oyo ezali bongo prison ya makala soki mwana mboka John Tumba yibaki misolo tika ete ya mérite na etumbo esengeli mpo na ye. Mwana mboka bino Kongo amansi okopesa likanisi nini pamba te tozelaki état de droit esaka tomoni état de droit mais ekomi kocuba biso mpe lisusu biso moko tokolela likolo na merci mingi mama biso na niveau ya Kongo en avant oyo apingaki mokambi ya bagene Simon Lifeta pembeni ya président national na ngai Médard Kankolongo tobundaka toujours mpona bavaleur na niveau ya Kongo en avant oui tobetaka toujours mbele tozalaki na besoin ya état de droit komaso na kati ya mboka soki état de droit ekomi na kati ya mboka ozala bongo esengo monene mpona biso mpe mpona bayi mboka nyonso na niveau ya Kongo en avant toali komona nde mwa moke délivrance ya justice ya mboka mais tokomi nanu convaincu te tokozala solo convaincu ke justice ya mboka ekomi na indépendance nango to ezwi mpenza bokangola mina yango soki ete baoyo nyonso toyoka bongo na misolo ya leta bakangami papa mokonzi ya ekolo atikala koyeba boye eyali kaka na baalie na ye oyo ya INCT baali mpe meme na kati ya famille politique na ye moko ya UDPS oyo wapi tomoni esika kani baali bongo kosomba mapango na niveau ya Kingabwa oyo wapi secrétaire général ya parti ali bongo kosomba ndako na quartier Lix ya ville ya Kinshasa bon vent tokomona vraiment ete état de droit tozela mbula kala soki kekomi soki mpe na kati ya famille politique na ye moko bakomi kokangama soki bilembo olakisi ete azwi misolo ya leta te akoki kosomba mpe na mbongo apoche na ye te. Mama toyebi ndenge nini mboka oyo etambolaka toyebi mais gestion oyo bamesina nango banda régime ya président honoraire Kabila ndenge nini balingaki bakoti nango mpe na régime ya président Faci banda bazalaki na bafonction na bango na niveau ya baparti
bazwaka misolo te wa basomba bandako tosufaki na bango na bagaz lacrymogène na baboulevard awa lelo kaka na venema na bango na bakonzi komete bakoma na bandako tondimi yango te na ye oyo wana justice asala mpe bankete na ye na bandeko tu wana baza s'enrichir illicitement ezalaki nde ngai esengo ya kotondola ndenge opesaki ngai nzela nalobela bakongolais tokosi kolanda bongo cadre ya Congo Avance aza bango balobi balobelaka mboka baza bavoka baza balobeli ya mboka toza na mposa bilenge ya boye na pasi ya kotelemela koloba tolingi soki nini boye te yaka mpe na mayele na lokwa bandeko bazotelemela mpenza mpona koakompagne justice toza na posa justice nde ezwa mpenza mosala ezwa mpe makasi nango lokola bilenge bokomi kotelemela boye bino nde bozalaka force alobi boya susu ya ebele makasi mpona makanisi na baide boya na baide te ke ozokritike oza na eloko te yo ofingaka na whatsapp ofingaka na facebook osalaka bemission oyaka na makanisi nini yayo mayele kaka na kofinga toza na posa ya kofinga lisusu te toza na posa ya koakompagne baaction oyo ya malamu neti justice abandi osala mosala ne boye tokobala yango ntina suka biso mpe babandisa yango tokozala na bango sere ti moto ya suka akokanga porte ya makala na moyibi ya koyiba mboka en tout cas na banza nalingi napema mwa moke mpona kolakisa bino lisusu micro ya tindika to kamera tindika oyo etambolaki na biyumbu totambolaki lisusu mpona koluka lisusu bayimboka mpona kopesela eloko mpenza état de droit to justice ndenge ekosisa kati ya mboka tolanda bakombata bongo tozonga bote mwana mboka mwana mboka toza na posa ya koyoka makanisi to mayele na yo na makambo etali mpenza justice lobi kuna ezalaki kamere lelo eza bongo ndeko John Tumba ye mpe azalaki bongo na mambi mpenza matalaki 100 jours ya tata mokambi kolo omoni boni merci soki tozolobela likambo ya justice na mboka ezali kotala baran moko boye te mokonzi ya mboka alobaki yango bien ke justice ezali mpona koinstaurer état de droit état de droit c'est-à-dire eza mpona bapauvreté bariche te ran nyonso mututu esengeli aza na mulongo ya justice c'est-à-dire soki eza kaka muna ye nise bakangi elingi loba teke na idps bakokanga te non wana eza justice te wana ekoma lokola corruption mais tozokende tout droit oyo aza na erreur fo bakanga ye mais mwana mboka balobi bino bokomisi yango bokotisi politiki pamba te bino bayi ya idps bolingaki kaka bozala pembeni ya tata mokambi kolo nde bosali ete balongola ndeko kamere balobi ete bakokende bango moko te bozala mpe na bango elongo mais oyo réponse nanga mama journaliste réponse nanga ezali boye oyo nyonso ayidi asali mabe aza na idps aza na INC kuna azala na FCC Lupopo bakokanga ye eza te ke kaka na INC te lokola bakangi nani mbuta muntu wana TV Tito bakangi ye lokola yibaki yoyo bana donc bakangi ye nde olobaki na IDPS bakanga te non mutu aza na erreur na IDPS même ngai bakokanga mwa makati to mayele kokoyisa na bandeko bakolanda biso na baetandoike ya libanda nazosenga ezala bato baza na poto ezala me badiaspora bo baza na niveau ya gouvernement bosala mosala na bino na logique moyibi eza lisusu te makambo moyibi eza te makambo auto commission eza te retro commission eza lisusu te makambo échanger même na France bakomi koféliciter biso babi na Congo justice ekoti malamu c'est toute la première fois banda makambo ebanda banda Congo ebotama ti lelo tomona mboka bazokanga mutu aza na fonction et puis munani mutu babengi nzete ya kokauka et plutôt nzete mobesu mais bandeko ye nse balobi bino bobateli ete pamba te aza partenaire na bango partenaire na bino mais bakobatele ndenge nini pama mutu aza moyibi balobi Nehemi azalaki awa Nehemi pasaki makambo ebele mais Kabila abombaki ye mais Kabila est-ce que Kabila géraki malamu na mboka oyo yo d'après yo ndenge oyebi mama journaliste Kabila géraki na mboka malamu agéraki malamu te mutu aye kolakisa mpenza état de droit biso toye mpo yo lobi ozala na pouvoir il faut sepela malamu yeba yango ke ezali nde Faci Beton eza ye mutu akangisi kamere te mpo boloba biloba loba te bosala bote eza justice nde ekoti ya kitoko na mboka merci mama merci topesi badiaspora nyonso mbote topesi nani tindika kotia qualité me ya bino eza tindika kati na suka topesi bino mbote na président na bino nyonso topesi bango bambote soki boza na posa na biso bokobenga biso kaka na numéro na biso 089 41
84 393 wana toza na base na biso 081 089 plutôt 41 84 393. Bote mwana mboka. Bote mama Ange. Mwana mboka oyi koloba na bandeko oyo bagangaki balobaki ete tata mokambe kolo bon tolongola tata mokambe kolo mpona biso toyebi ete justice nde kosala mosala na bandeko bagangaki balobaki ete eza nko basali ndeko Vital Kamerhe me tomoni ndeko John Tumba aza mpe na kati tomoni liste mpenza lelo baye te lobi nde masolo ezobanda susu mpona bato misusu. Me ngai ya liboso napesi nano merci na justice congolais. Napesi merci na justice congolaise. Pourquoi? Parce que nazomona bato ya INC baza agité makasi. Liste eza nanu molai na bato oyo ya kote soki so adiza ya IDPS oyo bango bamonaki IDPS moto asalaki makambo nyonso wana bazali mpe site namoni mpe bamosusu na kati ya liste wana. Me bino bobandi kofinga bobandi koloba makambo ebele antuka eya malamu te bolukaki état de droit. Reza Fatie moko alobaki ata mwana classe na bango ata nani soki asali likambo bakokanga ye lobaki likambo ya état de droit. État de droit ebandi mosala botika baagitation kofinga kokotisa makambo président Fatie alivre président Kamerhe boye na boye non. Sikoyo baoloba accord wa Nairobi nayebi te naotona bato ya INC accord wa Nairobi yango bayokanaki nde Kamerhe abanda koyiba mbongo ya peuple congolais ya bakongolais basouffrir to nde na oyeba te omona mosu atelemi neti petit frère ya Kamerhe soki Masaron alobi président Félix amona ndenge bato bakomi kolandalanda ye na nsima te ye tolokotaki yango naza kotuna bolokotaki ye esika nini. En tout cas bamiloko mosu ya booloba boyebaka makambo na bino booloba boyebaki baréponse mpe bozoloba mpe minoko na bino yoloba makambo nini fo ava ya koloba ifo koraisonne mpo video na wana eza na kati ya kotambola na kati ya kisasa makambo olobi ngai nasepeli nango te yo wana ngai na station na osomba carburant otambola na 2 maleti ya mbongo na station otambola na 2 maleti ya mbongo obimisi osomi mbongo wana eza mbongo bato bapeuple congolais bakolo nango ya mosusu bafandi na bango asalaka bafutaka ye te asalaka bambula ebele basalaka na bango eloko te entre ye. En tout cas makambo wana tosepela na biso nango te botika bilobaloba wana botika nano koganga Kamerhe ake na prison. Pourquoi? Parce que oyokaki ke azalaki na preuve ata argument moko oyo avansaki liboso ya procureur te yango bakangi ye. Eza ndeke moto ayide bato ayide mpe sikoyo babengi bango mpe nazoka bamosusu mpe badiri babengi bango ngakuti nalingi bakende oyo nyonso asimbaki mboko ya bana mboka oyo nyonso asalaki makambo ngakuti na odefendre mingi bato baoyiba mbongo ya bana mboka nyonso liste eza molai bato oyo bayiba bafonctionnaire basalaka bisala na bango boyibi bango bambo nde bato nazo defendre makasi mikolo nde bamakambo na obanda kodefendre yo nani Chakatumba ngana banda omona koza mukolo neti wa mayele ma wa mayele te limisanga kolobelo bongo yo tata mukolo boye otelemi na kati ya bato osala audio oloba nini olobi lokola biso tokwei président Félix pa kokwe na ocomprendre akwe ndenge nini akwe nene mekani ko expliquer ba Congolais akwe ndenge en tout cas na regretter makasi na ba propos tenir liboso ya bato na regretter na bana omona lo neti responsable moko boso moko ozana irresponsable. Il fallait que conscientiser mokonzi na bino boye se boye papa lokola eza boye ba mituka nyonso yibaki osombaki bandako nyonso yo sombaki biso nyonso chaki bambonga ngisa mbongo bato bana ba peuple congolais ozongisa na kati ya likambo wana ata soki président Félix azali na kati akosambisa ye moto instauraki état de droit eza te likambo akobanda lobaki o eza me moko noir eza makambo molili par rapport à quoi na par rapport à nani pourquoi parce que ya bana kozwa mbongo na ngonga moke soki batalaki bino ata bino na baministre ya IDPS ozalaki différent baministre oyo bino ya IDPS ata bato basalaka na présidence oyo ya bino na bato ya IDPS ozalaki omoneke bino mpenza kozwaka mpenza miele ya kitoko mpenza bango bazwaka eloko te botikaka babiloko wana oyo boolobaloba wana 2023 nazotuna oyo nazongeli yango deuxième fois sikoyo accord yango ya Nairobi balobaki Kamerhe ayiba mbongo ya bakongolais nyonso asomba bandako atransfere bambongo mosusu na bakonte mosusu na baliba na ba Grèce nde makambo ayokanaki to ndenge nini nga na comprendre te yo lobi ke président Félix akomaki moto amawa akomaki moto amawa te na Genève amonaki tellement aza moto ya bolingo ayebi kofanda na bato atielaki confiance batrahire basaleli likopa moko boye eza wana eza te ke yo loba ke azalaki mawa te biso mpe tobanga te mpo na nga
na oso pena bato ya ngambu o ya IDPS bato ni na kati ya cash bato so basimbaki mbongo bazongisa mbongo bato ya ba congolais yana ba enseignant bazofuta mate baotangisa bana ba docteur bazofuta mate ba passe za makasi eza te ke Congo eza neti ya bino bato moko bobokangi yango na lidusu moko boboliaka bambongo na bino moko te toaposa na lare na biso likonda na biso tooluka yango mpona nga kutu kamere abanda kobenga deja bongo wana botya boye ezonga na trésor public tosala toaposa na mbongo makasi toaposa na mbongo toaposa na mbongo mpona na Félix kamere wana pourquoi parce que nazalaki na mosu ayebisinga alobi ya mama bino bozobundana kuna biso kutu basombeli biso bandako basali biso boye ngabi biso biso presse te bato baliaka presse bazikaka munoko ndenge boziki bomoni biso tovanda biso kimi tovanda biso nasa banzete na biso kokende osali bacourse osali makambo na yo na po ekovanda sa nzete 20h 21h ozongi na ndako okoyebisa na bandeko nini oyo bazomona neti accord wana ezalaki lokola cop na bango moko il faut bapie mboka lokola Kabila pie yango pendant 18 ans okoyebisa na bango nini oyo bayebi mibeko te accord ezali bamakambo na bango mibale ezoengage ka bango mibale Kamere na président Félix IDPS ana kati ya makambo bayebaki IDPS ezali pyramide renversée eza na kati ya makambo wana te accord eza ya bango mibale base awa epa na biso base nde adesidaka biso jamais tokobunda pendant 37 ans po toya kotikela Kamere pouvoir aza bebe spirituel abandi makambo opposition lobilobi awa Kamere mpe aza opposante Kamere azaki na Félix Joseph aza opposante Kamere azali embriere aya nde koembrier bato sikoyo lokola embriaka bato awa nde aye kosuka aza embriere aza politicien te lobi namoni video moko ecircule oyo abanaki deja kobongisa 2023 na ye na 2022 kutu te bazosimba bafoto bazodeklare président de la république oyo nzambe alingaka bongo te président Félix pouvoir na ye ezali ya nzambe oyo soki ozobundisa moto aza na nzambe elobi ka nzambe akokotela ye ozomona bundisa moto aza na promesse te mais soki obundisa moto aza na promesse ya nzambe nzambe akorenverse o ata na likambo nini nzambe akorenverse o basimbaka boyengebeli te Félix est un serviteur de Dieu kotali moto ndenge azali aservi ndenge bokomoyebisele bokomosali elelo kolobi ke o mbongo wana bakabolaka bakonte mosusu eke na compte ya président Félix papa botika na makambo wana nga neti naza boye nana mwa ligablo nanga bisika nasala mosu patron akoya na ingénieur asali ye devis ya autant ya biloko patron azwi mbongo apesi ezaka baingénieur mosu atika dona esalobi mama oyo nga na kozango 50 na kozango 30 oyo mais Kamere pasalaki basi bapesaki devis ke mpona koconstruire baso de kutu nyonso biloko nyonso 100 jours kofuta bazwi mbongo bapesi soki yake kobanda na mbongo wana abandi kola ya président Félix na kati nga yebiki na si apesaki mbongo nyonso mosala ezosalema sikoyo oya koloba olobi ke ye na kati mpo nazoka babio Kamere jamais akobimisa mbongo ye moko ifo tout à fait eza bongo mais devis esi eyaki nayebi ke nabimisi na nga 80% na mbongo wana ozwi mbongo oke esala mosala sikoyo soki kolia yanga nini na kati azwa mbongo ya bato ya bana Congo azongisa toaposa na mbongo wana towana na bahopito te tokura na biso eza malamu te bana bazokufa nza tozona pasi makasi Kabila atiki mboko par terre pendant 18 ans ozomona tolingi so baje wana te toesi toinstaure état de droit ozomona neti nga naza awa nazaka na nyongo ya mutu moko atungisa nga makasi nani doli makambo ayakaka boye na baloyo ngene apanzelanga conteneur mobimba me mbongo wana ezaki mosu mbongo wana defaki na banki boye na boye omoni nge nakomi apanzi yango mpe eza mobimba mpo wani mpo moko wana état de droit ezalaki te yo tiaka tumba olobi ozokamba mpo coalition oyo ya biso président Félix akosacrifie jamais Kamere asacrifie ye te eza état de droit olobi président Kabila basalaki coalition na Palu baministre ya Palu babanda koyiba président Kabila banda kosala eloko te mais messieurs wana ye ainstauraki état de droit ye kayaki na kopi na ye oyo ayaki nango kosenrichir nanu ye moko mais awa eza likambo okoma mwana mosala ya population mwana mosala ya peuple état de droit yango wana yaki na esprit na bango bakopi na bango yake chance eloko pamba ozomona chance eloko pamba oyo ayaki nango mais awa makambo wana ezali te awa eza makambo mosusu awa eza makambo ya Congolais se retrouve azwaka 10 francs na ye asala mosala bafutaka ye tozoyeba makambo nyonso ngeke liste ya mola soki tosilisi toyei koinvite bamisusu
o bazwaka mbongo o tokutonga bukangalozo tomonaka mpe bukangalozo yango te mbongo ebima ebele baprocureur bazana baza kolelalela bambongo na bango bafutaka bango individu moko baliaka tokosimba badossier nyonso wana il faut baleka na bar moto amayela kosala ndenge nini te ngai ndenge naza boye naliaki mbongo wana so nazalaki na kopone mbongo na bino yango wana azongisi na trésor public moto abongo tokolimbisa na biso ye mpo azalaki presse apresedaki kozongisa mbongo wana le problème aneke batika bilo baloba wana epa bato ya inc biso makambo na bango etali biso te ni de près ni de loin président Félix Kakoji ne jamais mutu akanga kamere pe kamere erazaki bambongo na ndimi te nga laksi bino démonstration moke oyo na laksi bino awa mungu esi apesinga devi alobi ke devi no eza ya otan nga mpe na bite ezwa kasi otan yaki kosala ngai tika nayebi ke nazozela misala esalema ebonga na koyebake kuna ere namoni embouteillage eleki makasi bato bakoma olobela yango nde alobi te asalaki descente soki ye azwaka mbongo na kosala descente ifale acouvrir kamere en tout cas botika buzoba wana ere tovandi nye eza teke toobanga bino to rapport yango ya bino nde esali biso soki likamuni te ngai na ndimi te kata président Félix ye kamere aboyaki machine bosalaki marché ya koboya machine tosalaki marché tobaki avec machine ou sans machine tokenda baélection mpo toyebaki nzambe asi asonaki so alobiki ngonga na bino ekoki ngonga na biso esi ekokaki yango tondimaki mwana nzambe abangaka eloko te nasolaki na motu moko abi président Félix akosalaka ngabi te motu azalaka sire na eloko na ye azalaka na kimia tomoni motu aza agité na eloko aza agité makasi eloko wana eza ya ye te motu abiki motu wana eza yanga ata baningisi yo bakei boye wana kimia lobi te eza yanga lobi na pouvoir mais bato baza agité na makambo ya pouvoir naomoni kenda kopi na bango aopekisa bato ya inc kamere aza motu ya liboso te mpe aza motu ya suka te baza ye ebele singa eza muna amoni bakose présente lobi ebele ti na baoyo ya idps mpe baza na kati ya kashi mpe baza na kati basambaka ne basali bamu na mosu mpe ya fcc aza na kati batika babiloko apapamba wana bazala na kimia bazela batika kotraumatize appareil judiciaire ya congo batika biloko wana basambisa bango nyonso basambisa bango bazwi biso ngai problème na ngai eza balare na biso nde ezongaka balare na biso bazwa ekomaki neti congo bakangi yango na clique moko boya bato moko boye ka bango bakotaka na supermarché bakendaka bavoyage basalaka boye siko biso baumu na bango te tobotamaki bacongolais papamba te tobotamaki bacongolais mpo to enrichir mpe na richesse na biso wana bazongisela biso bambongo na biso na oyo azwa mbongo soki asalaka moko azwi mbongo toaposa na lare na biso leka osali ka obenga ata to congo ngai na makambo mbongo azalaki ata na 2 millions nazongisi mbongo na bino te ngai nazwaki mbongo na bino nasombi yango bamapango boye bomapango yango yango wana botya yango vente publique ozongisa bambongo na bino toluka bato ya bongo mpo tokotikela bango tante towana ta ya kotikela bango te toaposa na lare na biso nde lare eza nde likambo ya likonda toya likambo ya likonda banzela eza ya kobeba bato mosusu vie sociale eza malamu te me tozali omona motu aye awa ngai nayebi motu moko azoyebisa nga chino moko azoloba abi ngai naokende na kinshasa mais kinshasa babi mbongo ezali ozomona endi aye na ville azwi magasin ana biloko te me azwaka baéchantio epa bandeko na ya tie lobi akomi bos akomi miyade me nga moko kolo moko na ose retrouve te mais ezaka na kati ya mboka na ngai nde makambo sana esalema non pas comme ça pas comme ça il faut bazongisa bambongo soki boza na babiloko bosombaki bozwa bamakambo wana boye na jésus boyesi progrès tobi te ngai moko na travaillaka eye mosu nayibaka mbongo nasombaka 20 ndako bon yango napesi bino na trésor public boteka yango bavente publique bozwa mbongo na bino bozongisana kesali ta toluka bato ya bongo maseki kutu eza lisusu te olingi kutu maseki te ata président Félix ye moko asali mpe likambo wana tokobima na bato yose te basambisa ye me na ndimi te ke na modele ye alingelaka bakongo na ye na ndimi te kosalema bongo jaka tumba alobi Joseph Kabila afundaki bato ya palu te ere bayibaki non mais il faut ayebaki biso toza na testament batikelaki biso testament balobi le peuple d'abord te testament batikelaki biso le peuple d'abord toko néglige testament wana te papa alobaki le peuple d'abord alobaki le peuple en arrière te le peuple en avant peuple il faut ajouir na bomengo na ye peuple il faut se sentir que azali congolais que ayokaka Congo eza na cobalt eza na or eza na cuivre eza na diamant eza na 232 numéré pourquoi tozojouir nango te tozojouir nango te poani
c'est un peu ça bazongisela biso bomengo na biso toaposana bomengo na biso bandako mosusu ekokoma babien ya l'état na babiloko mosusu tokende bango mali tosisana likambo ya kamere bakanga bango ka ngai nakokoma mwa mosala bino mpona kovanda mimosi koyebisa bino nakobanga nanga mpe te mosusu abenga alobi yo ozokende koloba bamakambo wana protection nini oza nango yoza nanu yo oyebi politiki te il faut kokendaka nde bovandaka na idp kobanda makambo ozoloba ote mpo bakoboma natuni bakobomenge epanaki ebongo soki obominga kozo eloko nini ozobosana ke soki obominga lelo lobi yo mpe kokufa kutu bamakambo kutu ya kobomana etalinga te ni de près ni de loin nga problème yango eza mbongo ya bato ekozonga soki bambongo ebandi ozo motoba mama ange na tantine wana babanda koloba mingi makambo kozongisa mbongo ezo biso kobanda kobeta sede bongo te mama ange tokobanda kobetaka sede ntina soko tokobanga na biso eloko te po komonanga epanane kozwa kosila après toatake bamisusu siko conseil nga na kopesa bango eza ndenge babanda kozongisa bango moko conseil na kopesa bango wana yango namoni nakomi na suka napesi bandeko nanga badiaspora mbote nalingi bino mingi nayebi ke tobondela mpe mpo na bino tobondela mpo na bino nzambe na ngai nayebi ye bien nasala ne makambo ya minene akobatela bino boke mosika bobange eloko te korona wana ekosimba bamisusu me bino te nalingi bino mingi napesi mbote na agafaci kobimba napesi mbote na bato nyonso mama yo mpe napesi mbote nasepeli kopesa tosi kolanda bongo mama Charlotte apeseli alobeli mpenza makambo na ndenge esengeli azongisi bato mpenza na ndenge ya état de droit ngo ndenge tobandaki kosenga état de droit tobandaki koloba oyo ezalaka mpasi nayebi te soki tokokango biso tobandaki kokanga état de droit faci papa alobaki le peuple d'abord donc nyonso na kati wana le peuple d'abord ezalaki na kati ya 100 jours tobandaki kolela courant tobandaki kolela mai tobandaki mpe kolela bakelasi ya bana ekotaki kaka na kati ya programme ya 100 jours ekotaki mbilinga ndenge nini nzoka bandeko mosusu bazalaki na likanisi ya kozwa misolo kotia na poche bakanisaki to kosala continuité ya kabila wapi ya biso pendant 18 ans en tout cas nakopesa matondo mingi na justice mpenza kosala mpenza mosala na ndenge esengeli ndeko John oyo azalaki mpe coordonnateur ya abaki ndeko John Kazadi ndeko coordonnateur Nicolas Kazadi oyo azalaki coordonnateur ya batravaux ya 100 jours na ndeko John Tumba ye mpe aza na kasi ya masolo yango lobi tokozela bango na parquet mpona kotuna bango to mpona koyoka bango eske bazali to baza te lelo ekomi kaka totunaka mituna ozali be oza te po ezokipe te bandeko ya ye nse bagangi ye kamere me toyoki basupso banungunungu na biso eyokanaka bongo na se ebimaka mpe ekomi mpe solo lokwa nono ekomi solo te tokozela nungunungu oyo bandeko balobi ete na idps na FCC bango mpe bazwaki misolo mais soki oza mpe oza na kati ya idps oyibi misolo leta bakokanga te mpo oza na kati ya idps en tout cas na bandeko nyonso bakolanda oyo baza na bazwi bibonga bosala misala na ndenge esengeli pamba te etat de droit etalaka te pamba te moto azaka likolo ya mibeko azaka te biso nyonso tozaka be na se ya mibeko atako tata mokambo ekolo ye mpe aza be na se ya mibeko omoi te azwi moto azaka na nsima na ye mpenza asalelaka ye misala matindi ye liboso ya mibeko pamba te yango nde ezali kosala ete mboka ezala makasi mboka etambola soki mibeko eza kitoko te tokotambola lokola kabila atambusaki biso pendant 18 ans tokotambola ngulungulu ntabantaba lelo nde mboka ezongi lelo nde mboka ekomi lokola ya bato tokomi mpe kozwa mopepe lokola bato nyonso tokobanga lisusu te osali bosoba justice asaleli yo pamba te justice yango esi ekomi makasi tokomi na suka topesi matondo mingi na ndeko biyu oyo azalaki nsima kamera totamboli totiti parquet général ya matete mpona kotala boni ezalaki ndenge nini ekomaki ndenge nini boyoki ndenge bato bayi mboka balobeli mpona mboka na bango tosala biso mpona pour te toza pour contre te mais toza mpona congo loko toza mpona congo tokolandela makambo ntina suka nga ange kashila naza na bino tini fobo tozalaki kuna na 100 jours tata mokambo ekola abengaki bato nyonso mpona koyebisa biso ete azosalisa misala ya lombango mpona 100 jours esila me tokamwe eleki eloko esalami te nzoka makanisi ya mabe ezalaki lokola justice pa ye liboso ya bato nyonso moto aka liboso na yaka te en tout cas topesi yango longonya boyei malamu état de droit na kati ya congo napesi matondo mingi
na Mike aza sima caméra na pesi pe matondo Mike asalaka ete bilili emonana na place bozali biyunde azaka sima caméra eza mwa kobosana te na pesi su matondo mingi na Rifin wazali bongo mokambi Rifin Kisombe mokambi ya sindika bazali sinango Rifin Kisombe na Papi Kelly atuka na pesi bino matondo mingi to kutani mbalasima pe na kozangisa te kopesa matondo mingi na moto alandaka mikolo nyonso pe na yebisa bino bandeko nyonso tindika bobuzaka te lokola mpe korole eza boprofite tindika nde koya vers bino omoni tindika tozotambola mpona kolukela bino baactualité esali ete totambola boye totamboli lobi lisusu tokotambola wana mpona bino napesi susu merci na ingénieur Olivier Kalula napesi merci na chief maître chief Chipamba en tout cas yayo yango